Namitungisama Yesu, nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo Nzambe na bomoi. Ah. Ntina nini namitungisama, nga nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo, kolia kolata bomengo eutaka na Yesu eh. Ye alesaka bana Israela na esobe, alatisa Ada na Eva na Edene. Ntina nini namitungisame, nabebisa bolenge na ngai. Ntina nini namitungisama Yesu, nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo, kolia kolata mabale eutaka na Yesu. Ye alesaka bana Israela na esobe, abalisa Ada na Eva na Edene. Ntina nini namitungisame, nabebisa bolenge na ngai. Ah, ah, ah. Yango namitungisama, Namitungisama te papa na ngai, naza molongi uta na Golgotha. Allô? Oui. Bonsoir. C'est qui s'il vous plaît? Nga na mwasi na ye, okopresente? Wa? Yo nani? Mpo nga nde mwasi na ye nayambi telefone. Oui, nga na mwasi ya docteur Jérémy oyo ozobenga. Kobengaka lisusu numero oyo te. Claudia. Nayebisi yo mbasuka, imbécile zoba. Claudia. Ayebi ota bala, omonaka liboko na ye aza na nini na mbadi na bag te, abala kotia wapi mama? Botula bino basi ya Kinshasa. Omoni kotula mbala suka na yo nayebisi yo mokolo komona yo si numero na yo ebengi na telefone oyo okoyeba ngai nde nazalaka nakoye ti na ndako ya mama na yo nakoki koexplike mama bota yo imbécile zoba mwasi kizengi asala no nini akolala atiki yo Claudia nini Claudia. Te Claudia nini yango explike Claudia. Claudia nini Claudia nini Jérémy Claudia. depuis quand basi bango babenga na telefone Eh. hein depuis quand numéro mwasi awa euti obenga yo Nani numéro Hein? bakomi nani? bakoma nani bakomi eloko te namoni inconnu Inconnu, omoni bien bakomi wana Nana Konde, mwasi ingénieur Nana David Konde Mzee. te Nana Konde te namoni Nana Konde te boni ko Jérémy yo komo triche olingo kosanga ah Jérémy tala nga na soni tala nga bien tala nga bien Mais omeli, Te namela nini Jérémy namela nini osombele nga toto wana mosombele nga basaka namelaki Jésus. mwasi abengi nga na telefone naloba te Oyebi oyo ba na- Jésus na tuni, oyebi Jésus Nana makambo Konde oyo te. kosala nini Nana Konde oyebi ye te. nayebi ye eza Nana Konde te eza Nana Konde te nga na zoba numero Nana Konde moto ebengi ya te ala mpe Jésus Jésus mama mabala akota yango te Jérémy lokola yo komo triche okomo triche okomo malibanda yango okosaka ya nyonso mission de service okenda olala na basi na yo ya bamakangu na yo okosaka ba mission de service bakumisa yo basi nokende olinga libanda baza ta kitoko te naleki basi nyonso olingaka mwasi kutu oyo bokabwana na ye wana oyo ngai nafangana obalanga azala ata bien te Jérémy aboni mobali mabe Na libala mama ebongi boyokani ye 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 na kati ya ndako okobombelanga kanda na Wana aza motema médecin. omado Oyo omoni abengi wana mwana mwasi mona azolanda batraitement na ye mikolo oyo komona ye Nana Konde mwasi ya ingénieur Dali Muzei baza na bana na bango Lina na Gildana Eh, mobali asala na Safricas ye nde moto azobenga ngai Papa docteur, pardon, koti makambo na bino te, hein docteur. Mpona otela omoni mwasi no te, a mwasi obala te. Eh, Avant obala mo faut oyeba na identité ya mwasi. Elingi batika mutu to abenga mobali na telefone kaka aza mwasi na ye et puis noko oza docteur. En tout cas vraiment papa na donc azanga sisi nga meme na maloba moyen na loba eza te et puis botie nga makelele awa ba papa soko na oswana en tout cas boye te docteur. Limbisa, limbisa. Oyo te. Faut faut être sage akoka boye pe na libota na pe lokola ba jeu papa. Okosala ngo ndenge nini yo partout ka folinga basi omonaka basi te eloko ezoboma yo mosala yango ki docteur nde boye. Ozomona place? Nazomona place toza. Ozoridiculiser nga na balabala. Nalobi yango. Yangola oyo mami na mama e yangola mo lelo lelo difero difero kosaka na matete na mai ndombe chetema. Soki moko lelo bilonga lelo ye to na ye eza to na chetemba te, ye faut grand costume. Te olala mais mpona kobina na boîte pene le club ewasuma ezalaka déjà lona boye. Et puis tala, namonaki petit na ye Joko Tubananga wana mashi grand joueur, mais oyebi nani? Sango oyebi te, yo oza mystique. Tala, obike yo nayebisi yo petit yo yo na pelo palin, na pelo palin. Tala elongo na yo. Garçon solo na kati ya Lwanda yebisa mobali na yo. C'est le petit nanga Sami Marcelo na Chacha. Wana biro tala petit wana Chacha wana Sami wana na yebi te. C'est de vie là. Obengi petit nanga JB Mpiana. JB anga enombe. Et puis c'est surtout de moi. Ozomona petit nanga JB. Ma chérie Binela ya yo moko odeke pa mutu te. Mama Eh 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 monsieur, monsieur. Ah oui. Oh, Giva. Oh, moi c'est nini nango? Giva. Mwana zombe. Nini nango? Nini nango? Nini nango? Nini nango? Nini nango? Yo, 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 yo. Molanga panzi so eza ya biso peti na bongo basala bongo ata na ye papa. Titi ya Jita, yebisa mpe Chodrigo, couloir na ngai mwinda te, oya na kozela Jita yelanga ata na ndoto. Soki oboyi na yo koyoka maso yo nalobelaki yo mokolo wana, yeba osila kozokisa motema ya motu profondément. Esoki nani ayawa mayele masili mpo mpasi ngeleki lelo nakomi mopika na eloko elingi motema oke na bolingo na nga topesani basouvenir te. Lobi tolakaki mokili tokokabwana te, lelo ekomi nde tokabwana na boyi na nga. Tala mwana moto awa wei na makanisi, sambata batumbi nyonso ebandeli ntina suka, nzela ezikaka te etikaka na nguma tambe. Elikya na nga na kozela o change idée, jita bandeko motema pasi yoka. Nabondeli nsima masiya yebisa yo maloba oyo basantu ozonga. Ah. Bonjour papa. Oui, c'est colonel Daniel Oleko. Ah, ok, ah, Claudia, hein, papa. Eh, moi c'est docteur. Je... oui, ça fait longtemps papa. Ah, ok. Nazali, toza bien papa. Boni papa, bienvenue au Somba. Ah, il est pas ça bien. Hein? Ok. Dernièrement, azalaki na docteur Jérémie, papa bienvenue au Somba. Ah, ah, azalaki kuna na, na clinique. Atindela nga mbote nazwaki. Merci papa. Naza na ndako toza na docteur. Colonel Dani Oleko. Ah, batika yo papa yo oza fin. Ah, te oleki bango makasi. Claudia. Oui chérie, je suis là. Femme nana bien na solo. Claudia. Bébé. Ce que je n'arrive pas à discerner, yo oza mama na kati ya ndako. Tu n'es pas l'ami à Joël. Oza pe grande sœur na ye te. Tu es sa maman. Oza mwasi ya oncle na ye, oza directement oncle na ye. Tu es avec l'enfant ici à la maison. Ba entrée na ye etali yo te. Ba sortie na ye etali yo te. Kolia ya Joël etali yo te. Aujourd'hui même, tala situation tokomokenda ngo na mwana yango. Elle ne, il ne se ressaisit pas. Joël n'arrive pas à étudier le roi batu nyonso. Joël ne parle plus avec personne na kati ya ndako. On ne sait plus qui dirige qui. Qui est l'oncle, qui est neveu. Jour wana auti cours, na pokwa, akuti nga na salle à manger wana. Na bato nga moko na respectaka trop. Si je suis devant eux, natalaka te ke naza médecin ou soit naza docteur patati patata. Na respectaka bango. Hein? Couple Karel et Aisha Mbenga. Baye bavandi awa. Bato ya esengo, bato bayebi oyamba bato, bato bayebi kosolola na se na moi oyo. Eloko couple wana basala na ngai na yo yo oyebi. Mais Joël aleki ata mbote apesi bango te. Claudia, tu es là, tu es trop distraite na makambo ya mwana. Mwana azo manquer couple wana. Karel, Aisha Mbenga, couple kitoko, Joël azo manquer bango. Et puis tu trouves ça normal. Joël azo lia te na ndako. Joël akoma, donc je ne sais même pas comment expliquer. Nakoloba nini Jérémie na ngai, chéri na nga papa. Eh? Nga vraiment nakokoloba na Joël pe Joël ayoki nga. Jérémie. Nakoloba na Joël ni Joël déjà alinga na papa na ngai. Ah. Nga naloba na Joël, Joël akatela nga lingala. Nayebisi Joël eh, ozobima boye oncle na yo Jérémie ayebi te, ekipe bino te. Ah bon? Eh, ah mais oui. Nazangi eloko ya koloba nga binzamba lola. Mwana nga nazwi mokie na bokoli. Ake koloba na nga ke etali ngai te makambo na ye. Etali yo te na osala vie. Nabi Joël, Claudia te oyo abokola yo. Ozoloba na nga boye Joël. Na olia te. Ngabi siko papa okolia te mpo na nini? Jérémie alobi ke ngai nakipaka yo te nyonso tu Jérémie azoloba na ngai yo ozokipe baetude ya Joël te boye boye. Joël lakisa ngai ata bafacture okendaki kofuta na université. Baresi. Eh papa limbisa. Nauti oloba facture mpo nauti ofuta mai kala te bazalaka eduke bayaki contrôle nde naobimisa bango bafacture mpe kotuna neti kaka bafacture. Okay. Baresi na ye. Abi aolakisa ngai te. Ah, mais esunga na bi te, nayebi te songa asali mwana nini, mwana ngai na bokoli nayebi te. Mais Micheline Zitisa na Belgique, grande sœur na nga. Mama na Irma na Nathan. Alobi ah, Claudia. Mwa mwana oyo obokoli mokie basango na ye na telefone azoyoka azomaki ngai bi obokoli mwana mwana o reconnaître ngai te. Nayebi te soki nyonso to bazobokola bana bango na bandako soki bana bafamille soki bana bambanza soki bana bafamille eza kaka lokola ngai na obokola Jeremie. Jeremie en tout cas nalembi makambo. So tovanda tosolola makambo ya bolingo nanu Jeremie. Hein? Po nazo comprendre te. Yo soki eza ya bolingo donc babengi yo na Paris eh babengi ngai na nini boye eh boye boye nake ko traiter malade non papa. Tokozwa te temps te pona kaka Joël eh Joël na ma bêtise nazo sala moki akoli akomi ngai lingala apesa ngai akomi grand garçon. Tokipaka ye te sikoyo na osala nini? Nakosala nini Jeremie? Nga makambo ya Joël wana ekomi ba cauchemar. Ok, ok. Nalembi yango. Aya kozwa biloko ne azonga epa koko na ye. Eza makambo ozonga biloko ekoko na bango Jeremie. Eza ke yo noko na ye fandisa ye edike ye aza mwana koyoka soki oyo okoka nopesa bana education te bongo nga na obota sikoyo tosala na bango nini seke bando osala na bango makambo bankoyo ozotala bango kaka na misu boye papa fo oyebaka koedike bana Jeremie eh pardon. Omoni yo soki otobola nga litoyi nga litoyi nyonso elongi otobola nga yo bomanga mabe peto ah, bakoka biso te eh. ya nini o hmm? eh. bino basa yango bino basala tosengi ye mpo mobalaki obike na ngola ko bakosa nakende no nini nini papa kuidada kuidada kalaboka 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 maza posa mama za ye moko ebongo mama nayebi te kosa mama na nzambe Deus é grande Ah, Deus é grande. Nde nini? Unofinga. Ah, ok. Olike yo tala. Nini? Nayebi te. Mais mission na nga nde eza complet. Eh, ya solo eh. eh mission na nga mpenza. Nazanga ya olemba. Olike mission na nga mpenza eza complet. Ya solo. Yo zonga na bokendaki na yo. Ah, boyi na boyi na na boyi. Ah, muka mokolo oh oh. Ah. Oh. Yo na mona mama bino azaka monoko ya solo. Mama bino aza nzunzu nzunzu seki alakisa. Ya solo. Ya libala biso moto osoutenir tuna nani mama na bovaki kunzama. Na Luanda. Nani wana na Luanda? Oui. Oh mais bango za na na ko. Na na mabor hein? Oui. Ah, na comprendre ce place yango na mabor ko. Ye wana ti. Ye wana bovaki kunzama. Ah mais ah mais Yasangi wana super ko. Ngai nzambe. Donc, mpona sona mpona mama kolia mpona tantine kolia docteur nde ozalaka na nga nde ovandaka na ngai ndenge ozwaka charge na nga jamais nakomona tantine claudia asala buzoba place na nzala na biso jamais namonaka tantine claudia na bagarçon moko ah bagarçon meme nga ba niveau na nga te amobima na bapetit Oui, docteur. Excusez, son nom mabe, excusez pour la docteur. Umberto. Oui, docteur. Tu sais que Claudia, c'est ma femme. Docteur, nayebi. Wana mwasi na esali nga mpasi amona nayo kobima docteur. Nayo lobi esali nga mpasi. Tanti Claudia komobima na garçon moko. Nazwi bango na deux fois. Baba. Deux fois. Basala ba jeu moko boye. Na approche bango mpena oui, tanti Claudia. Amoni nga osala ba semblant docteur. Asala na ba semblant lokola mo amoni nga te. Ah, ebi tanti Claudia nabengi ye deux fois. Kara. Esali nga mpasi. Namonaki na bomba ngo nayebi te. Docteur azala na nga bien. Ba chip na nga nde natanga boye docteur. Docteur azwa charge na nyonso nde nalati body boye docteur. Nde na sante bien boye docteur. Nayebi nakobomba ngo te. Fo na luka nasolola nayo. Fo vandisa nanu tanti Claudia osola nde bien. Ndenge ozo tambola nga naosepela nango te excuse pena so naoloba mabe excuse pena evi so naoloba mabe excuse esali nga mpasi nazwako grand frère na nga nazwako motu moko te camarade ya vie ya camarade na nga te nazwa moko grand frère na nga propre nakolinga te mwasi no anotambola na biso bongo boye nga natongisa plus jamais nakotozo. Excusez soki nalobi msi nalobi mabe mpona mwasi na msi na yoka sese otia kisongisongi mpona panza libala na bino te ya bongo te. Honorable Gaëtan Kodia. Donc ya biso bobule na na kwiti na ba biloko ba ya kwiti ke process na pene eza bien na oloba oyo na bongo soki obengi nga te kati kuda avandi na ba na na ba preuve nyonso ya kwiti na bango ba place te na bato nyonso okasa bi na meli na meli mela mela na oyo balingi baloba eke so mpena moni mabe excuse mpena nalobi kaka oyo na Po tati kuta kosala bongo te. Tu as fini? Oui, docteur, si, si. Ok, merci. Lelo nakomi na plus de 1000% mawa. Yo botola ngai esengo, tala ozwi mpe na koseka. Yokomi tinga na eta ya nyama, pourquoi? Nyama asekaka te, kasi amanifestaka esengo. Yokanga ata mwa mawa kodia. Ata l'échec na classe nazalaka na droit ya bulletin. Plus de 1000% mawa kolela na ngai bolingo chérie kodia obomi ngai ye. Eya te eh, lido oyo eya ndenge nini? Lido oyo eya ndenge nini? Lido oyo mbote mama zola ya te. Okoti otoke bapesi yo nzela te mbala moko ofungoli rido okoti eza sens te mama ongo ozela ke nalobi mama entre. Eh, yo moto ya kopesa nga l'éducation mama, na ya na ntina ya koloba te. Na ye kopesa yo lapole ya mwana na yo mpe okebisa mwana na yo Zoel. Nga na yaka maladi ya Zoel te mama. Kindumba na ye moko asala nde esali ye na Liva bakenda kokabwana ndenge wana. Na ya mama na Liva. Na boyi na ngai makambo mama toya na yo kala te moko. Liva wana na boyi na ngai. Pekisa mwana na yo Zoel atika mwana na ngai Liva. Atika mpe koya na lopango oyo na ngai, eya lopango na ngai botaka, eya lopango na yo ya ye te, mwasa noko na ye mpe ya noko na ye dotetele te, eya na lopango na ngai botaka. Mokolo ngai botaka nakomona Zoel wana liboso na lopango oyo na ngai, nakoboma ye. Nakotiya ye mpenza mpeli na Eh, mama, wana. pardon. Liva ayaka. Mama, eza nini? Soki banoko na ye, Pateki Lolika, mobali ya Letisi ayoki makambo wana, ngai nakokende wapi? Nakosuka wapi? Nalingi na ngai makambo te, naboyi mpe noko ya Liva Pateli Lolika, mobali ya Letisia ayeba Liva azongani na mwana na yo Zoel. Naya kopesa yo lapole, ngai botaka mokolo komona mwana na yo nakobuka ye makolo. Kindumba wana oyo ye asalaki na mwasi ya noko na ye etali ngai? Ye moko asali kindumba na yo mwasi ya noko na ye. Natindaki ye akende kobima na yo ndenge wana Liva aya kokanga bino. Boya oyo atinda na mama te, moto aya komona yo moto monene ndenge wana otonda neti ndako oyo eya monene. Ndako oyo eya kitoko mpo obikile kobima na mwana wana Zoe. Aya mwana yo akoki kobota ye, aya mwana moke. Kindumba na ye wana na mona mwana wana kobuka ye makolo. Oya lokola ebembe batie na mola ya kovimba kovimba ti okokoya kopasuka ndenge wana. Ndumba. Bosakana na ngai te na mona ye lisusu Eh, aye mama, kokumba na esili ngai. te. Alonga wana Eh, ndumba. esili te, mama. Alonga wana Oyo yo ya azali mwasi na kimia. libala te. Yo ya mwasi Oh, ya nga na mwasi ya libala te. Mpo nini obimela mwana wana Zoe? Eh. Ngai soki nayebaki mobali na yo na ye kofunda yo. Ngai botaka. Tia kaka tembe na ngai. Tia tembe. Ndumba tala monene wana moto apesi ye eya mado vimba vimba aya kovimba ndenge wana ye mpe liva napekisaki ye atika zoele wana nakokangisa ye aya lisusu epai na ngai. Eh, moto ya na mama leki na ye elekisa ngolo na, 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 na Londres mwana mpe na mokolo akende kokangama na mwana wana. Longwa lobanzo na ngai yango nakonzemba ye eza ya ndambo kaka kasi eza mozindo mozindo ya susi mpe eloko na kosimba yo na maboko pokoka Elvis eza parete na bajoue ya age ya bana ya Tout ça c'est géré. Eza ya ndambo kaka kasi eza mozindo. Non, non, nanda kotuna mpona mama ya chambre 13 wana oyo abotaki makasi. Ouais, aza kuna déjà. Abimi te? Te, non, abimi te. Enfant abima lobi na ntongo. Mais azwi contre temps 5 abima lobi na ntongo. Bana na ye baza malamu? Bana baza bien, part moko kaka nde mpe azolela makasi. Ah, oh, opesi bato bato bakombo kala wana. Ngambo esi wana apesi. Mais je crois lobi botravaille na docteur Kapela Kapes parce que nga na ozala te. Ye moto akotravaille nga lobi naza na makambo mosusu fo nasala. Ok? Ok. Bo intervenir mpe mpo na cas ya mwana wa mobali nazalaki na ye. Ok? Comme ça nazala na ndako na pokwa. Docteur, Docteur Kapela Kapes ayaki wana atiki ba dossier mwa wana na entretenir yango lobi na ntongo na otika. Ok, nayebi bon na pokwa nazala na ndako. Ça va donc. Ce soir même. Na okendeka epa na nga après na ye wana epa na parce que j'ai à te parler. Ok. Et puis azolela makasi. Ah, ntina nini namitungisama yesu nabebisa bolenge na ngai likolo ya makambo ya mokili oyo nzambe na bomoi.